eloko oyo fo etikala ancré na kati na oyo ezali mémoire na yo. To ya tourisme na mokili te. Mais tika na yebisa yo que to ya na mokili na se lokola na champ de bataille. Mokili eza ya balongi. Mokili ezalaka ya bilombe nde yaya. Donc kokanisaka kutu teke omi vandisi ebongo batu moko boye babundi pona ntina na yo kaka na ofele kaka boye. Allez, balobino yaka ou prendre part. Ozwa mwa part na yo ya gâteau. Ezalaka te. Yaya. Elonga na vie. Ezalaka couronnement. Ya oyo ezali bitumba moko songolo muta bundi. Pe ya longi. Autant mourir debout que vivre à genoux. Lion soka yokeli mboloko mawa akufi nzala. Ebongo mboloko soka ke kolele pai na nzambe. Nzambe yokelanga mawa. Tala liyo alinga lianga. Nzamba otala ye. Pe alobi mboloko. Makambo yo so senga ngana zo kamwa yo. Yango yidamwe vuti yo kudu wapi. Soki ngai na yokeli yo mawa. Bongo muninga nkosi ya kolia nini. Donc pa yo yokaka. Konto mutu. Kaki nwanina. Mukilezanga ne mawa. Merci encore une fois pour la présence nabino. Encore une fois, na fidélité, nabino, na émission nabino bolingaka mingi, nous citons la liberté s'arrache. Na lingaki to kumba mitu to bondela, ya mwete to yoka nini oyo nzambe, alingi koyeba na kolobela biso na ngonga oyo, tika to bondela. Seigneur de gloire yoza nzambe na bomoi. Tata tika nkembolo kumu masanjoli, ezongo mboga wayo. Merci, lisusu Seigneur, pona ngonga kitoko yo pesibiso. Oye lingi yo yangonde salema. Na kombo na Yesu Kristo nzambe na bomoi to bondela ki baso pe to lobimba la misatu. Amen. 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 Voilà. To tui oyezali Biblia na biso na mokanda na Actes des Apôtres na chapitre 9. Tozotanga normalement na ngaku yo banda partir premier verset mais poto salela oyezali ngonga tokotanga à partir il y a verset 10. Or, il y avait à Damas un disciple nommé Ananias. Le Seigneur lui dit dans une vision, Ananias. Il répondit, mais voici Seigneur. Et le Seigneur lui dit, lève-toi, va dans la rue qu'on appelle la droite et cherche dans la maison de Judas un nommé Saul de Tarse. Car il prie. Et il a vu en vision un homme du nom d'Ananias qui entrait et qui posait les mains afin qu'il recouvra la vue. Ananias répondit, Seigneur, j'ai appris de plusieurs personnes tout le mot que cet homme a fait à tes saints dans Jérusalem. Et il a ici des pouvoirs de la part des principaux sacrificateurs pour lier tous ceux qui invoquent ton nom. Mais le Seigneur lui dit, va, car cet homme, c'est un instrument que j'ai choisi pour porter mon nom devant les nations, devant le roi et devant les fils d'Israël. Et je lui montrerai tout ce qu'il doit souffrir pour mon nom. Ananias sortit et lorsqu'il fut arrivé dans la maison, il imposa les mains à Saul en disant, Saul, mon frère, le Seigneur Jésus qui t'est apparu sur le chemin par lequel tu venais m'a envoyé pour que tu recouvres la vue et que tu sois rempli du Saint-Esprit. Au même instant, il tomba de ses yeux comme des écailles. Et il recouvra la vue, il s'éleva et fit baptiser. Gloire au Seigneur. Nzambe na lola aleka na kozwa encore une fois oyezali lokumu. Bien aimé, Bible so parler na biso na tina na une histoire. Une histoire aussi vraie. Histoire yango eza koyeba na ko concerner particulièrement un certain Saul de Tarse qui fut dans le judaïsme. C'était ça la religion. Oyoye, à quoi Banako choisir, comme vous le savez, le droit humain prône la liberté de religion. Mais ce qui est un peu absurde, na kati na likambo yango, c'est que religion, toute doctrine, oyo religion na yezalai vous prenez, et zalaki kokende à l'encontre, il y a oyezali le christianisme, la saine doctrine.
Tokozwa, un cas de figure. Bango bazala ko croire tena oyezali la résurrection des morts. Par contre, de l'autre côté, la résurrection des morts, il y a un des sala oyezali le socle, il y a foi chrétienne. Pour Nayango, ces gens-là, conservateurs, bazala ki ko kokate ko supporter l'engouement oyezala ki autour, il y a cette nouvelle doctrine-là prônée par notre Seigneur Jésus-Christ. Ndena boye, bayebaki na ko telemisa, oyezalaki bato, pona ko mener oyezali une guerre contre mutu nyoso tout, oyo, akwa koyeba na ko ndimela la saine doctrine. Et parmi tous ces gens-là, na boye nde ba telemisa ki, oyezalaki bato na bango, en l'occurrence, apôtre Paul, lui qui avait des potentialités katikati na ye. Paul, un éloquent, Nalobinayo, il savait faire la défense. Un homme très intelligent. Un homme virulent. Nalobinayo qui avait la force physique. Donc il avait tous les atouts avec lui. Mais bien aimé dans le Seigneur, pour la défendre, oyezalaki doctrine na bango. Azalaki parmi batoyo, il en avait l'habitude. Il y a des persécutaka oyezalaki ba chrétien. Sur tali même na oyezali liwa ya Saint-Étienne, Paul faisait partie, c'est lui d'ailleurs qui coordonnait oyezalaki lapidation. Il y a oyezalaki la personne précitée ici, c'est-à-dire Saint-Étienne. À Salakayango. Et pourtant Paul, donc Toloba, Saul de Tarse, d'abord, et que là où il y a Nzambe, nyoso to oyazalaki nango, azui et paï na Nzambe. Pour Bible lobby, tout don parfait, voilà na Jacques 1, tout don parfait, toute grâce excellente, viennent d'en haut du Père de la lumière, chez lequel il n'y a ni changement ni ombre de variation. Nani oyo makomi ezotuna motuna. Akoki koloba ete oyo azanango bon, azangi kozwa. Et d'ailleurs, nous avons en Israël, quand vous y serez arrivés, c'est-à-dire dans Mboka na Elaka na Kana, ceux qui bobandi kozwa bolo bateke to sozwa na makasi na biso. Tu comprendre que tout est grâce. Or, la grâce de Dieu, c'est le don de Dieu qui contient tous les autres dons. Zokande Nzambe, na mission oyo apese pa ina muto. Apesa ye oyezali likabo. Pour na koyeba, na ko concrétiser na yango mission pour laquelle il y a bengeli oyezali muto. Mais l'on pas si pe ya mawa. À l'instar ya Paul. Oyo nyoso Nzamba tiaki na disposition na ye. Nzambe oya kela ki ye pona tina na kembo na ye. Azalaki ko bénéficier di susu na yango te. On a vu comment est-ce que Paul a kokaki koyeba qui ça Saul de Tarse d'abord a kokaki koyeba ko salela oyo Nzamba tie na disposition na ye maintenant pour oyezali l'intérêt ya mal. Pour l'intérêt ya oyezali moyini. Asa ko se servir na likabo Nzamba tie kati na ye. Nzokande likabo Nzamba pesi biso. Et ça la pona bisote mais c'est pour les autres. Toyana mokili poto zoate mais toyana mokili poto pesa. Malheureusement pour Paul, qui ça, Saul de Tarse, supporté, comprenez, parce que c'est de lui toujours, il est devenu Paul na oyezali suite yatan. Mais toi betali solo na ye quand il fit encore Saul de Tarse. Oyo nyoso Nzamba tiaki na disposition na ye, mais bien aimé dans le Seigneur, a tourné yango contre oyezali Nzambe oya pesa ki ye likabo wana. Na esika esala pona tina na kembo na Nzambe, et comment qui maintenant nuisible na oyezali œuvre yanga na ya Nzambe. Ndenge kato yebaka na komona. Bien aimé ba pesa ka sorcellerie. Ba activa ka sorcellerie. Na kati na moto ya zane loko ya mutuya. C'est comme ça. C'est-à-dire bazouaka kaka likabo oyo moto azanango. Ma yele moto azanango bazui ba tordre oyo ezali sens nango.
et comme mayele ya mabe ba comme sale la mona sens ya mabe et ça kaka mayele mais orientation nango utilisation nango bien aimé dans le Seigneur échanger yango mona ka mutazo yiba mais basoko kanga ete oyo ka ba lo ba ke no za mayele mais basuki saka toujours mayele mabe po ezako yeba na ko servir na oyo ezali bolamu te mutu moko asimba ngai mutu moko ayoka ngai malamu mingi penza tokozwa oyo ezali ndakisa ya Juda Iscariote a se retrouver na kati na oyo ezali choix ya Jésus. Parmi les 12, Juda était là. Juda tomoni confiance nkolo kwa gobana ko pesa na ye apesi oyo ezali finance caisse na maboko na ye responsabilité bapesaka moto par rapport à ma capacité dont il fait montre. C'est comme ça, mais bien aimé dans le Seigneur. Mais tu y a comme mon Juda, mais il y a na yewana, il y a gestion, et il y a comme beba, tant qu'on colle à soi qui oyezali nikila, a Dieu oyezali lipa, a pèse pas ina Juda, bien aimé dans le Seigneur, et pas inde, ton mon Juda, a yeko yuluka, Bible obi Satan entrant en lui. C'est-à-dire moyini aye ko s'accaparer na oyo nyoso tu ya motu ya Juda zalaki nango. Pour preuve na butu moko Juda ke a manager pe a teki Yesu kaka na butu moko mais bien aimé dans le Seigneur pe a zui mbongo. Comprenez ma yele oyo Juda kwa ko ebana kozala na yango. Ah mais bien aimé dans le Seigneur. C'est comme ça. Et na nyoso tu oyo ça fait mal. Et pas inanani, d'abord et pas inanzambe. Ceux qui ne sont pas tonamokili, on ne fait que condamner. Yé mwana mwasi wana, na baki ndumbo ya zosala, bako zika moto, bako kendeli felo. Mais yé baki mokeli na ye, oya pesa ye bote wana, alela kami kolonio sotu. Ayoka kampasi pe mawana motema na ye. Ndenge nini loko ya tekati na ye, azoko kakoyeba ko exploiter yango te yenzambe en son bon escient. Ça c'est sérieux. Lorsque nous disons, mais bien aimé dans le Seigneur, que bango mamelibiamba wana, nengeza wana bako kufa, bako zika moto. C'est comme ça, c'est ça l'attitude ya oyezali des chrétiens. Les chrétiens ignorent que notre mission première, c'est d'aider ces gens-là, c'est d'aller vers ces gens-là. Les dissuader na banzela ya mabe oyo bango bazui ko rappeler na bango ke nzamba lingaka bango mingi ete oya motu ya bazanango mingongo wana oyo zo yembela ba shetani lelo oyo zo yembela oyo ezali basi ba sexy ya basi ko rappeler na bango ke nzamba tia likabo kati na yo non pas pour yembela nature mais ça pour ntina na nkembo na ye parce que bien aimé dans le Seigneur Satan n'a rien créé, a créé un autre. Ayaka kaka kozua, oyo nzamba keli, pour tourner, oyo ezali sens nango. Et comme maintenant, na kati inversion ya valeur. Mais malheureusement pour Nabiso, cette compassion-là, il y a mis les za kobunga, bien aimé tozala nangote. Regarde comment est-ce que nous applaudissons. Tango bakangi bakuluna il faut bakende kanyama kasese bakende angenga bakende buluo c'est bien mais bien aimé ba amour na bazaya nzambe to mekana ko tuna question ce que nzamba salaka content comment na ke ekela munaye sur qui azoye bana ko compter mais yena mokili ba désorienté o ezali likabo wana. Yebakango c'est une perte énorme pour Natina Nanzambe. Yango moni li kufa kufa ya oyezali motona masumu mais bien aimé dans le Seigneur Nzambe alinga gangote. A se déployaka, a se vestisaka mais bien aimé dans le Seigneur pendant qu'on luka kaka oyezali lobiko ya moto. Ce qui biso na mokili to yebi yango te tia na mutu na yo kenzamba yebi. C'est-à-dire sol de tasse te azoye bana ko se fourvoyer na kati na oyezali bizaleli wana mais bien aimé asa ko se méconduire azo bundisa oyezali musala ya nzambe
Azoyeba na ko évoluer, nous dirons dans les péchés. Nzambe, ça lui faisait toujours mal. Ce qui Nzamba sa tata pour nabiso, yeba yango, bien aimé, ce qui moi na lalité, mon boti na yepe, a rotika la jamais golala. Zoua histoire y'enfant prodigue. Ndenge nini, a zoaka o ezali par na ye. Pour qu'elle ne sa la vie, et pourtant, tata allait considérer que le moment n'était pas encore là. Et pas moi na kende ki, a que kota na o ezali vie ambiance. Moi na pengui, mais bien aimé dans le Seigneur. Tout le monde était tant que moi na o yazwa ki décision ya kozonga, aya akuta tata na ye, libanda azelaga ye, alukaka o ezali mwana na ye. Na oloba na mutu moko azolanda nga lelo. Yo oyo emprunté l'axe du mal. Yo oyo dwibo moyi nzamba pesi na yo. Bote oyo nzamba pesi na yo. Po banda ko lakisaka bolumbu yango na ba réseaux sociaux. Po sale la éloquence aux anango. Pour ne parler que de 100% bêtises. Yebake ozo pesa nzambe pasi. Nzambe alelaka. Oyo ezali mikolo nyonso. Alelaka. Nyoso nzamba pesa. Ezala pona ntina na nkembo na ye. Yango moni to seke nzamba tiana kati na moto. Yemo kwa déclara yango très bon. Pas bon mais très bon. Banzete banyama e console ezala bon. Mais na moto très bon. C'est-à-dire y compris les sexes oyo nzamba pesi yo. Nzamba loba très bon. Mais les lois zolela. Pourquoi? Parce que oyo azali kozela na nzela ya sexe apesi yo lelo komi kosalela ngo pour l'intérêt ya royaume ya Satan. Nakoloba na moto moko ayoka ngai. Yebake temo ya lelo nzambe alukaka yo. Ndenge nzambe azalaki koluka oyo ezalaki apôtre Paul quand il fit encore Saul de Tarse. Nzamba olala te. Yokanga me bien aimé. Pendant que mokili ezo condamné ye, mais Nzambe pa yazalaki, il comptait toujours sur Saul de Tarse. Nzamba omonela ye lokola mosali na ye. Yaya yokangai, il n'a jamais été trop tard pour mieux faire. Tango yeleki na kati na buzoba. Tango yeleki na kati na péché, oye foutu yo logote. C'est du temps déjà perdu. Attends, Vandio se soucier pour Nayango, c'est déjà passé. Mais plutôt, Mekakotala, Ngonga Oyo Nzambe, Atikele Lisusu. Ceux qui ont continué à pesa yo pema, c'est parce qu'ils comptent sur toi. O te kala kolongo na mokili oyo te, ceux qui Nzamba koki c'était makambo oyo ye akanaki. Katina bomo ina yo. Raison oyo ya kelela yo. Mais bien aimé dans le Seigneur na katina mokili oyo. C'est à toi plutôt, Yakoyeba na comprendre. Yakoyeba na sala oyo ezali lecture yatan. Bien aimé bibelo biboyi. Sol de terre sa okende l'église. Pona ko kende ko nyokola oyo ezali ba Kristo. Comme d'habitude. Abosala qui était les jours se succèdent, mais ils ne se ressemblent pas. Abosala qui était à chaque jour suffit sa peine. Sol de terre, sa bossana qui était ma combien lobby ne te vante pas du lendemain. Car tu ne sais pas ce que le lendemain pourrait affronter. Yaya. Na profité awa pour na koloba. Ko soit ka tango mingite na kosala souci. Tu te détruis, yaya. Na yebite, rien n'est impossible à Dieu. Mais le constat, oyonga na sala, bien aimé dans le Seigneur, constat nangai, na lingyo yokanga malamu mingi, ezaka, moto akoki koyeba, na kobebisa oyo ezali estoma na ye, na basusi, mais loko nga na monate, ndenge nini mutazo bika na oyo ezali estoma. Na mona monate. Na monate. Quand Dieu a zoloba que garde ton cœur presque toute autre chose. Yaya, ayebi, quelles sont les conséquences qui en découlent.
okoma mutu phosphaligel, okoma mutu gaviscon, okoma mutu o sangisa miliki na fanta, okoma mutu o faux poussière, au salaire au potopoto meli, yaya, ezalaka toujours toko benga palliatif, mais ça ne guérit pas, ça ne guérit pas. Omitunaka te soki lelonga na sa inutile, pourquoi nzamba zo la musangai? Pourquoi on continue à renouveler bonté na ye na ko pesa kanga o ezali pema? Yo ye bintina ya pema. Bébé lobi na psaume 150 que tout ce qui respire loue l'Éternel. Ntina ya pema ezalaka pona ko kumisa na yango nzambe. Ora louange veut dire proclamer les hauts faits de Dieu. Le colosso pema tient toujours dans mon ton na yo. Qu'il y aura un jour où toi tu vas proclamer les hauts faits en Zambé. À San Zambé Nabomo, il fait toutes choses bonnes en son temps. Ceux qui m'ont kinesa ko ignoré yo, n'ala so rappelé que Dieu a yebi yo. Et là comme Zamba ko yeba na ko salate, kangula makutu na nge wa winikila. Écoutez, c'est de t'abandonner, ça jamais. Il ne peut jamais se renier, c'est Dieu là. Mais c'est question pour nous de comprendre. Il y a yo kanga malamu mingi penza. Il y a zo kende comme bomisano. Makambo to mona kabati bazo ya église. Mutu na mutu ako ya na motivation na ye. Moto la moto alanda ka mission. Oyele kaka na radio nenge na télévision et consort. Azolanda kaka nenga mesana ko landela ngo. Or ya mukolo ekoki ko surprendre. Mokolo ekoki ko surprendre. Batu musuba kende église. Pour fa kotana. Na o ezali Chantal. Allobela ye. Place musuba ko kutana ye zate na lobela ye. Musuba ke aske église pour fa kanga. O ezali nsotuna. Nasuka. Adjo o ezali nyongo na ye. Ali ali kele bakima. Bayoka ki ke non dimanche azalaka d'église. Ba ke kutana na ye. Bango nyoso bazo sala plein. Oyo peut-être le pasteur peut s'enorgueillir. Nzoka nde baye na bango sambela te. Sol de terre ça aucune d'église. Mais bien aimé dans le Seigneur. A ke ko sambela te. Ya ke ko boma. A ke ko persécuté. Nzoka nde ba calcul na biso bato zaka ba calcul nzambe te. Na lingina bandela ko loba boyi. Ya longo la ko banga katikati na yo. Tika basala ba plan na bango. Paul Sol de Tarse, ti azokende. Bien aimé dans le Seigneur. Et ça là qui programme yalla la ki na mona butu. Oui, motona moy a exécuté un programme alali na mona butu. Yo pe ba ko sanga na bango nyoso tout. Il se pourrait que balale la ki yo na butu. Mais mawana bango, ba bosana ke mokolo ezalaka ya Nzambe. Nzamba pesa mutu kaka gérer. Mais mokolo ezalaka ya Nzambe ye moko. Ba meko keba. Ba kanisa teka yo zali lokola kobai na bango. Ke oyo nyoso ba bongisaka. Nenge ba réussisaka ba continuer ko réussir. Non, il y a un temps pour tout. Ah, mais laisse-moi te dire qu'il y a un temps pour tout. Makambango ezalaka na bango ngana yango. Yango ko zalaka na bobangi te. Te nzamba lamusi yo. Alamusi yo te po abongiso ke no kufa. Mais alamusi yo po s'approprier na oyo ezali mokolo. Ezala ya yo na disposition na yo. Et bongo soki batu moko na butu, bakanisa ko sala yo mabe, fala ki batu na nanu makanisi ya Nzambe. Nzoka makanisi ya Nzambe, yango te makanisi ya batu. Sol de Tarse, programme azalaki nango ya asutuka na nzela. Yeah! Akutana na mwinda ya tongo ya. Lumière betaillée. Sol de Tarse na mabele. Misu na lobi na yo azomona soutien. Ba continuer kana vie na yo. Ba continuer ka buzobo ba so continuer.
basalaka ba programme ko empêcher bango te. Programme ko sala ngo za kana problème te. Ko exécuter yango nde mtesalaka ngambo. Bakozanga misu ya kotangela makambo bango bakomaki contre yo. Soldats par terre. Yoka yoti, yonde lomé. Tala, devant son nom, hein, Bible lobi, tout genou fléchira. Et toutes les langues qui confessent que Jésus-Christ est Seigneur. Au moment où Yesu na yo wana, basalaka neti baje. Yesu na un certain moment salaka lokola lali na epongi. Mbonge zoya, maye zokota na buatu, alala. Alala. Mais keba na pongi ya nzambe. Keba. Ko confondre pongi ya nzambe te. Ma combien lobi ete ine d'or. Pe animba kate. Nzambe wana. Alala kate animba kate. Si kon tango alala ki na buatu, c'est là ki ko lala nini. Ah mais oui. Faut faire attention. Ba pongi ya nguma. Amela yo. Ozalaka na nzamba malonga yaya. Ozalaka na nzamba malonga. Essaye un peu de dissiper. Oyezali benquiétude na kati na nzela na yo. Nakoloba na yo na tongo na lelo. Longola kobanga. La Bible nous dit ceci. Ce n'est ni par la force, ni par la puissance, mais c'est par mon esprit. Ah oui. Tant qu'on se tambola na nzambe, ba yango nga nyoso bagoya, ba kuta yo. Ba kuta yo. Ba kuta yo. Ba kuta yo. Yo. Bango baso kanisa te, mais yo oyo yaya, oyebe pa yo telemeli. Azan Nzambe, il a dit, je te délaisserai point et je ne t'abandonnerai jamais. Alléluia. Quand son muntu kaki nwanina vieza mama na bagari ya makambozo traverser l'élo na lobby ils ont changé en rien o ezali destiné na yo o akaka yo. C'est vrai, de fois na vie faut que ça ka moi ba erreur boyeba na ko bongisa o ezali parcours na yo erreur na yo ya passé et changer nzambe te. Et changer nzambe te a remplacer pe mutu kusute. Ozakaka yo yaya. Ozakaka yo. Oyebe pa ya uti na yo. Keba banzelo lekisi. E koye kozala pe école pour nantina na yo. Nzamba zo sala yo par rapport ya ba responsabilité oya zo kanza ko pesa yo. L'heure est venue yaya. Nzambe na biso salaka tantôt d'une manière tantôt d'une autre pour ya nzambe. Écoutez mes bien-aimés dans le Seigneur. Sont des tasses par terre. Monsieur Zomonati, sur la gangi, qui est-il, Seigneur? Qui est-il? Ah, Seigneur, qui est-il? Sur la zone comprendre que oh, ils allaient maman la dispensation. Degré la spiritualité, oh yo. Na mona nouté. Ako ganga qui est-il, Seigneur? Mamoni mutute azoye bate de quel Seigneur il s'agit. Mais sans comprendre que oyongana kutani na ye. Fois à la kaka Seigneur. Pour la spiritualité yaya ezana niveau. Niveau na niveau. Monde ya esprit est grand. Niveau na niveau. Paul soka zalaki na mo babi lokone ya nzoto azalaki ko salela. Soldats. Mais bien aimé dans le Seigneur, aye comprendre que oyo dimension mususu ya spiritualité ngana kutani nango. Pour preuve miso kufi amonate. Pona olakisa ke niveau na yo ya na sema kasi. Odondo zo mi mona neti yo yaya. Mon occultisme poke kota basala yo je niveau neza muke. Muke ya grave. Ya komona niveau ya ba niveau. Ya komona niveau. Nebna boye, mais bien aimé dans le Seigneur, soldats a tout niqué, Seigneur. Kola lobina ye ezanga. Jésus que tu persécutes. Yesu oyoso nyoko laka. Mikolo nyonso. Yaya, quand on ne fait pas la volonté du Seigneur, ton nyoko la nzambe makasi.
Et il regrette éperdument. Moi non ngana keli. Nazuli kabona ngana tie katina ye. Mais moi non wana a escroqué nga. A pesinga mo Congo. Pa banda ko sale la likabona ye. Pona bentere na ye. Nzamba lelaka. Il te donne la force aujourd'hui de travailler. Mais pas soutenir Moussala ya Nzambe. Calcul na yo, souki na yo. Okamwa kutu, osomba kakabelo yaba $800, 800 euros. Mais jamais, jamais, si osombe la veuve t'alipa. Et Nzamba lela kamakasi. Il y a des gens qui souffrent, Yaya. Il y a des gens qui souffrent. Motonia soit à la réponse ya Nzambe. Na pasi ya batu moko songolo. Na contre moko songolo. Vous avez suivi cette femme. Bagamazoloba. Yepona ya obundela ba français. Hein? Des millions de Français. Faut pas dormir salaire. Yé bakamba communauté musu se solo bela ye logote. A clair, l'obiango a clair. À défendre cause. Il y a oyezali le poso na ye. À défendre cause. Il y a communauté na ye. Donc on mone mabe, mais yaya que voulez-vous? Biso débat de l'inganité. Même pas pesata oyezali eteni na zomi. Oyebisal pa yo sambelaka nengeni ne kutaka. Musala Nzambe oyo tiezo salama, c'est de l'argent. Mais tu verras que okoka ko sala ngote, pas ça na ba calcul na yo égoïste. Nzamba olela. Mukolo nzeta manga kolobage non, ngai moko fona lia mbunga na ngai. Yaya isili ya kauki. Akauki. Nzambe na bomoi. Kola lobieza ngai. Yesozo nyogola. Et qu'on allait le passer, yaya, okuya likolo na banzube. Seul d'État ça compris. Ne même seul d'État ça tout na Nzambe. Yaya. Seigneur, na sale la yo nini. Na sale la yo nini. Asimbi motema ya Nzambe. Sol de terre sa bandina nkoloba na Nzambe teke misu nangezo monate na luka bana nazo monate musala na monate mukanda nazo zwate abandena nous mes bien-aimés dans le Seigneur ko luka intérêt ya Nzambe poye biete le reste et pesa melaye so ka lukina no intérêt ya Nzambe. Yaya on aura le temps d'en parler. Bambala mingi nos églises tozwate parce que tozoya mingi ko luka nos intérêts. Faut payer binote faut ya biso. L'église tondi pour mutaso ke no luka délivrance na ye. Or moto ya délivraka alobi yaka epai na ngai. Banana ko kende komitike epai na ye. Luka na no intérêt ya Nzambe. Bon Nzambe akosalela yo o ezali bentere na yo. Yo kanga me bien aimé dans le Seigneur. Tangu Nzamba yo ki kaka bongo kolo olingi na salela yo nini. Apport na nga ezala nini na kati na musala na yo. Nena boye bien aimé dans le Seigneur. Na lingo simba ngai oyo kangai malamu mingi penza. Nzamba lobi na ye akota na oyezali ville atie mutu moko na disposition na ye pour la telle délivrance ya ye Paul un certain Ananias serviteur ya oyezali Nzambe akotia yo maboko pe yo koyeba na komona yaya. Très bien. Des fois, on se donne au Yezali,
beaucoup de peine, beaucoup de peine. Na oyo ezali bomo ina biso. Tiana moto na yo na makambo ezokomelaka yo. Nzamba yebi yango. Moyini ayeba ke bandeli. Po bibelo bimnani oyo. Akolo ba ete likambo ko yesange nzamba permettre. Nzambe nde muta permetaka. Moyini ayeba ka tangu nzamba opesa permission. Tangu a exekitaka ba plan na ye. Mais pasi ya moyini ayeba ka te makambo yosukela wapi. Ayebite. Nzamba itiliza Esaïe kendo yebisa Ezekias ka okufa. Ye ayeba ki mukolo sokende. Ma yeba ki teke makambo yo ngana ko déclencher et suka ndenge nini. Pour preuve, kaka le même jour, Nzamba yebisi ezonga changer maloba. Asa Nzambe, il a le monde entier entre ses mains. Yokanga malamu mingi penza. Na nyoso ekomelaka biso ezalaka gérer epai na ye moko Nzambe. Asa na contrôle ya nyoso. C'est lui Nzambe. Ye mutazolo bana Satana simba oyo ezali Job. O simba nzoto na ye me molimo na ye oyo bana ko simba ngote. C'est-à-dire ye mutagera quand même ba combat na biso. Ye mutageraka. Ye mutayebi mokole bandi mokole osukela. Pe ye mutayebi nzela nini, procédure eza nini pour abimisa ona kati na situation. Ye ba ke problème tout et yaka na solution nango. Bitumba nyoso tout ezalaka accompagner yaya na oyo ezali victoire na yango. C'est question mais bien aimé dans le Seigneur. O sepelisa kaka Nzambe ye mutayebi. O lobana Nzambe ngaye yo ye mutayebi. Kazo muntu kakinwani na. O musika bien aimé dans le Seigneur. Musika penza ya Nzambe. Et le quoi bassiner ya mwana tu es encore trop loin. Nzamba abandonne la kisana ye. Ndenge nini ngana bongisi. Parce que misuna yo emona. Makambo yo luka wana. O luka ki par-ci par-là. Ngai Nzambe mutuna ana clé. Ngai mutuna ana solution na yango. Ayebe si ekende. Alaki si enda kunini fwa kende kokota. Poya si a disposé mutu mobimba. Oya koyeba ko sala makambo yango. Ya tangu yo lala pongi. Ne pa yo Nzamba yeba kana ko travailler pour na bayenge bene. Yango tina moto alela ka pona lobby ezate. Ndena boye Nzamba soloba. Bato ba accompagner ki soldats. Ba simbiye babadi ko kene na ye na destination. Nzambe kaka ye moko. Akeko bimela oyezali Ananias na vision. Pana koloba na ye Ananias. Tala na adresse boye na ndaku ya Saul. Okeno ko kuta oyezali ndaku ya kisa Juda. Okota oyezali mutu moko boye azwaki vision ke yo zalaki ko bondela pona tina na ye. Tala ndenge Nzamba a préparé terrain. Iye mutazolo ba ipai na jina na oyezali soldats. Que na disposer mutu. Iye mutazo pesa ye oyezali vision. Kaka ye moko akeko confirmer mutu yango ke ezala mutu moko atu vision. Ya soki ba moino zo sepelisa Nzambe hein. Et comme ça Nzambe lokola garçon de course ya mutu hein. Et ça ga lokola mwana na maboko ya oyezali mama na ye. Azala kana kumitungisa te asenga ka mama te ke changer nga poudre na lingi so exophène te bo pesa nga poudre boye poudre malaika non. Yasa kuna te. O kaka na bilamba. O pipi na bilamba. Benonde boko zwa soin. Yako changer yango. Voilà ce que Dieu veut de nous.
Bible le Bible continue à dire kolo eza lokola pona bana ya mike. Nzambe ye moko qui se trame. Para ko luka solution na tine tali sol de tas. Contrairement mes bien-aimés dans le Seigneur, na oyo ezali yo. Lelo yonde mutu oza derrière. Oyo ezali bonheur. Au lieu bonheur et accompagner yo, yo to komi moumbu ya bonheur, moumbu ya mbongo. Yo to koma pour chasser oyo ezali bana. Yo to zo kendo luka oyo ezali ba solution na yo. Pourquoi? Parce que ozo comprendre oyo ezali procédure te. Comment est-ce que Dieu fonctionne? C'est ça notre vrai problème. Ngambo na biso bien aimé le Seigneur. Ne yango on a lini mutunyo surtout à quoi qu'on peut comprendre, qu'on saisir mes bien aimé dans le Seigneur. Yo ke loko oyo. Peut-être to lobango mwandambo. Mais to continue ango dans les jours qui viennent. Nzambe akutani na sol de Tars. Na masolo oyo eza koyeba ko engager sol de Tars na oyo ezali nkolo. Quelle opportunité oyo sol de Tars akoya koyeba na kozwa. Ya kodwa relation na oyo ezali grand prêtre. Motoyo azo représenter tout pour natina na vie na ye. Motoyo azali maya bo pemi pour natina na ye. Motoyo azali guérison, délivrance, tout. Dans l'obi vie. Kimia pour natina na ye. C'est-à-dire un homme et tout. Pour natina na sol de Tars yaya. Quelle grâce pour natina na sol de Tars. Quelle grâce! Moto ya ye ko sa forme. Mais bien aimé dans le Seigneur, na kati na bomo inaye. Mais maintenant, makamba mo tala ndenge ko ko bana ko salamela. Moto wana ndimi ko prendre en charge. Moto ngo c'est-à-dire Nzambe. Mais na saleli na ye. Lokola collaboraka toujours. Na oyo ezali basali na ye pona komema solution na kati na mokili oyo nde na boye kolo Yesu ake kokotisa na kati ya lisolo yango un certain Ananias nganga ya Nzambe akotisi ye na kati na oyo ezali relation. Ananias aye na kati ya relation ya sol de Tars na Yesu comme étant une troisième personne. Nzamba laki epai na sol de Tars. Misu na yo emona. Maintenant na yemo konkolo. Mutu ayebi banzela nini fo asalela po akokisa oya laki epa ya sol de Tars. La nanga bien. Ne ake kozwa mosali na ye. Les serviteurs inutiles. O bisoto zali. Nzamba ke pese ben jonction. Kende na adresse boye. Kende ko tia mutu wana maboko parce que si amona ki yo na vision. Parce que moto wana ayeba na komona. Yoka awa sol de nani Ananias. Muta atinda ye kolo Yesua. E pai histoire ya ngwe wuti ya yebite. Ya zo lala ndauna ye. Ezali kambo ya relation na ye. Yesu aso bunde la relation na ye. Ayebe nini ya kozua na kati na relation oya sali. Oya renouer. Na mosali na ye sol de Tars. Akeka kakoloba na Ananias. Ya yoka nga bien. Awande. Mutu tozoye banako. Koko souke la. On va rebondir.
ayebisi ye yo kende tia ye kaka maboko. C'est-à-dire yesu nga loba na ke si na bongisi nyonso ba préalable nyonso tout eza déjà OK. Yo kende kaka comme étant une formalité sala yango. Mais yo ka réplique ya Ananias. O menzambe mutu yo solo bela yo yebi bien te. Mutu wana mokili mamba yebi no asa mutu mabe. Mobomi. Yo so tinda nga epai na ye. Oyebi te kaza capable ya oyo ezali makambo ebele. Nzamba lobi na ye sol nani Ananias. Naza kuna te na makambo yo zolinga koyebisa ngai. Ngana tindi yo kaka kende tia ye maboko po a mosali na ngai. Ya sepelaka na Nzambe molinga mi malamu penza ye. Omoni Nzambe soka desida sala likambo na vie ya mutu akipaka na ye oyo ezali ba humeur ya batu te. Atenaka quantité ya oyo ezali disponibilité ya mitema ya batu mususu. Olinga ngo te. Osepela nango te. Soki Nzamba décide mukolo wana likolo na vie ya mutu. Quel que soit oyo bino bozo loba. Na lobi na yo Dieu ne recule jamais. Asalaka yango. Toyeba yango jugement ya bato mokili ezalaka jugement ya Nzambe te. Na tango ka yo dero olobaka ngoti. Soki ezalaki nga Nzambe, soki ezalaki nga Nzambe. Mais si oyebi ke yo sa Nzambe te, teka na yo makambo ko yoka likunya pona mutu po. Likunya no osale logo moko te. Histoire awa batu ndenge ba solo li oyebi te. Mais Ananias ba kotisi ye ko kotisa na kope. Yo ye olio sala kaka ndenge balobi na yo obandi ko buka muninga. C'est ça le vrai problème. Soki Nzamba zalaka mutu ya mokili, mutu aba sentiment. Sol de terre sangati kala miso ko kufa, a comprendre te ndenge nini. Nzambe ya lakangai, bongo makamba ngo evanda kaka bongo. Yaya. Kasi nga na otuno question. Oyebi eloko oyo troisième personne bokotisa na relation na yo. Oyebi makamba loba. Oyebi pourquoi dossier ne la kaka boy. Si troisième personne était yaya. Oya mi kotisa na kati na makambo. Iya mutasoyeba na ko détruire yo lelo. C'est ça, mes bien-aimés dans le Seigneur, notre vrai problème. Au moins, il y a au moins, mukila yamboa. C'est que yemo wazawana. Mokila moutia trahiriye. Mokila. Ezo lak sa trace. Eza la kana kimpia tumboko babenga kaye kaba. Afanda kana nzete ya manga. Couleur na ye, ça l'a confondu. Avec oyezali. Ba feuille ya mangier. Ya foza l'expert pour telemana sera nzete ozo tala likolo mona kaba oko monite okante likasa. Et pourtant qui mpiatu wana za comestible bali yakaye. Mais soka nango ba bomaka ye kaka. Webe loko nya bomisaka ye ezali excrément na ye. Ba lukaka ye à partir de l'excrément. Ba tala na se soki ba monika ko ezali ba nyehi na ye ba komeka kabaza kuna so ba fuye ye ba ozwaye. Il faut apprendre à être discret. Le comble avec toi. Oyemete comment qu'on protéger oyezali ba relation. Les intérêts na vie ba bunde la kayango. On néglige la relation pour nous comprendre que relation constitue oyezali ba intérêt na kati na vie ya mutu. Yebango y a pas une autre voie. Nzambe po alakisa bo Nzambe na ye. C'est ça la métaphysique ya Nzambe. Tu aimeras ton Dieu comme tu aimeras ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toutes tes pensées. Et tu aimeras ton prochain comme toi-même. Bref, yangwana po mudazo ko kontina likolo. Nzambe pe po asala a pasaka toujours par oyezali des relations. Ma peine a yo posa na miso bomoto.
otala makambo na miso bomoto. Dieu peut se servir na n'importe qui. Pourquoi kaza la canal ya bénédiction pour natina na yo? La Bible nous dit que toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Et de ceux qui sont appelés selon son dessein. Moto wana koza la salaka liboma na kala. Akoza la salaka moyibi. Nzambe muta permettre ka de fois muta le kana banzela wana. Ayebi ako utiliser ye na domaine nini ya wale kisi ya kuna po apprendre makambo belé. Il y a vraiment une relation. Bien-aimé, attends aux devant n'importe qui. Relation salée, attends à n'importe qui. Soyez au sérieux. Toza awa bikotisa kotisa. Bikotisa kotisa. Relation ya yo. Mais tellement osa ya kofongwa mamingi. Ya bolingo na yo eleki trop. Eleki ya Yesu. Yesu akota cimetière. Abikisa kaka Lazare, c'est tout. Mais famille ba kizunda bazale kozelati. Kizunda c'est quoi? Hein? Bazale kozela. Ma bima yemoko. Mais bien aimé dans le Seigneur. Ba tu peux yo ya tapolo pesa nga kidio. Parce que c'est la tapolo la mugati. Mais bima na bangote. Mokili lobaka kaka. O salama lamu ba lobi. O salama be ba lobi. Finalement, ce qu'on a là mokili, o tekala mo umbu, o salarié na vie. Et là, ko kamwa. Ya nania sinzamba mo ya yemoko. Sinzamba sa ya batu nyoso nzamba za na bane bele. Yemoko salela mokili na yebongo, yemoko ayebi. Ndenge na memela mokili na ye. Na kati ya ndako, atia batu malamu, atia pena batu misala mabe. Yemoko mutu ayebi. Maintenant, yoko banda ko jijaka batu. Yo nani? Est-ce que vous savez pourquoi Mbali wana za yego linga yo? Et lo que qui me sert bien. O yebite. Batu nyo surtout bazare nezali ya golo bate. A se retirer na bo pété. Donc on doit un bon débarras. O yebite ya muto yo memaki ya mema makamu nini aloba nini. Aloba nini. Il y a un de vrais problèmes. Il y a un de vrais problèmes dans la vie. Nous devons faire beaucoup d'attention. C'est une relation importante. Mais mon collègue, ça qui n'a crédité. Au sali appelle na oyezali téléphone ya troisième personne. Yo bengi kake sili nango. Mo yebe teke la série continue. Ba beta yo mo sinjo kaka bongo. Ozalaka prudentité yaya. C'est ça ton vrai problème. Nazale koyem sabandeko. Na kati suki. Muta moninga père na kati suki. Pasta. Pasta na bagi fomo na gangai pasta. Taliama. Kwa oyo kwa ngamna eba mutuna yo pasta. Batu mususu ka boyelo yenge tellement na petit frère belé banankazi malamoka mi commission ezali quoi faire ba ebi bouloté ba ciseaux d'or bisoye yo ngangwa katiyo ngabite na kati si on pas zengene salon wana zengene akwa wana mais wana mutuna ngati ya tongo te akati na ngo bien moni zengene sozo kata. So tellement on a mis ça bientôt mon derrière ça va. Zengene te ça va. Akati ne bien. Akati mutu mususu. O mona mukili ndengeza. Lokole za zengene mutu na ye ya tongo échanger. Akati bien. Siko so ezala ke mutu mususu. Na kati ka mona salwa vie zembla. Akaka buka ye na modèle moko et vie zembla ngaka mwa ke na yaka lisusu salon te. À perdre oyezali client de taille. Yozo monaka neti bitumba famille, nzoka ne troisième personne. Asi ya boma yo. Oye ba te rapport nini ba pesela yo. Etala. Ngonga na biso pusani ya. Ya. Ba te na biso à suivre. So na bakiseli yo ngote, rappelenga, loba konsomuntu, tozela, e kwa koyeba na kobakama.
pasi na yo munoko fungwama, pasi na yo munoko polele. Yangonde, mutesa ko yeba na ko détruire yo. Faut être réservé, yaya. Faut être réservé. Yo ko sala mona motema malamu. Yaya, o recommandé mutu na motema malamu. Mais kota keso kia keko bebisa. Tiana mutu na yo ozongela yo. Ezongela yo. Ezongela yo. Ba batela ka relation. Sol no salisa mutu faut kotika na ka relation na yo. Masala ni banda. Azela ndenge relation na ko futela ngai ngapena ko kanisa yo. Yesu si akenda amema biso. Si mokila mo ya ba problème ao. Ye mo kazala ya moniango. Soki batika ekutu bolumbu, iye kutu nzambe. Pe azolo ba soki nga kutu nzeta ya mobeso basali nga boybongo bino nzeta bokauka. Makena no na relation na ye, azolo ba que je vais faire mon Dieu. Mon Père, votre Dieu. Nako yako tuabino après. Dans la condition, belle pour te compter la relation. Entre temps, il y a un pont. Il y a un pont. Mais il y a trop ouvert. Au fond, moi, ma trop. Il y a un bon maillot lelo. Vanda sala analyse ma théa lelo za yo. Nzamba za prêt ya sala. Mais na zolo bana yo omi complica yo moko na troisième personne. Oyo yebana okotsa. Oyo yebana okotsa. Relation comme le malili et comme malili yaya o comprendre ka domi tout na ba question belé mais tout na nanu zala makasi nzamba fungulo misu o kwa kolota o mona munoko wana ya misatu yo kotisaki makamu nini oyo zala ko loba pona tina na yo ndenge bino bo sololi ndayebite makamu ndenge salami muta yebite me mutu moko aye kaka o akosiyo allez au fort nzoko zo yebate que troisième personne tangwa yaka akoki asunga makambo ekepe bien mais akoki peko yako détruire yo comment na ka teke na bua ki sa relation wana mais mona peke ko za la bitumba na ngai na dwimutu ya bien otoko sa ne makambu toke musika mais troisième personne aye a vilipande ye otika diga yoti et ça comme moi pas si troisième personne aya ko baksa un plus mingi troisième personne ba ya ga go boma yango moni ba ki camarade ce qui c'est bando comme ba tumi satumine comprenez la suite bongo ki songi oyo wapi qui songi ya grave pour la nini mutami satwaye quand son mutu kaki nuanina ya tia virgule à suivre merci na baladi nyoso tout nous sommes na katina 00243 89 40 922 00243 81 738 16 33 Nzambe alingaka yo mingi balukotan soki kiula kambizi dia ko kasi soki unkotanga kaka ba oyoka soni Nzambe ba manipulaka yete ndeko moko boya lobaka Dieu n'a jamais été corrompu. Si alobango pona yoti. Alobango pona yo. Tondi makako Jean lobaki. Tondi ma paye pe makamba lobaki. C'est poussé par le Saint-Esprit. Pour alobayango. Tant que so déranger nango loi te. Et so nango contre les Écritures te. Ndima yango ke Dieu n'a jamais été corrompu. Quand son mutuka ki nouanina. Allez. Bye bye.